Papa pe maman pasteur mbote na kombo ya tata ya mwana pe tata monimo santo na kombo ya tata ya mwana tata monimo santo merci bambuta to kokiko fanda nde to kosenga na papa pasteur responsable papa nkazi Etienne papa kokako telema elongo na bureau mobimba to telema poete lingomba e pesa biso mbote fluki. Saint-Denis, oye! Oh yeah. Bilumba ya papa, oye! Oh yeah. Tope sambote na papa pasteur responsable, longo na bureau mobimba, na kombo ya tata, ya mwana pe tata monimo santo. Na kombo ya tata, ya mwana tata monimo santo. Nde papa oleki liboso pour la suite ya programme. Na kombo ya tata, mwana, pe tata molimo mosantu. Paris Saint-Denis, oye! Paroisse de Paris Saint-Denis, oye! Paroisse de Paris Saint-Denis, oye! Oye, oye, oye! Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani, Nkamba, Yerusalem, Yoye, Nkamba, Yerusalem, Yoye, Nkamba, Yerusalem, Yoye, Oye, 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 Yerusalem, Idiampa, Dikundanga, Tatanzambi, Mfumu Yisu, Ye tata mwanda velela. Sikoyo toko kumisa tata molimo mosantu. Nzambe o ya sala likolo pese. Nzambe o mokilie yebite. Oyo biso. Tozali ba ponami. Apona kabiso. Banda ba generation ebele leki. Ete na generation oyo. Toko kita na ye longo, toko vanda na ye longo, pona kosala musala na ye.
Tata Simoni Kimbangu Kiangani Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Kusimba, kumeka, yandi kele. Biso tozako kumisa ye. Mais tu as commencé à soloter, na niveau et coquille na yete, mo kolo mo kilié koye baye, et que ça l'endengue mususu. Tu as regretté, tu as monaki, tu as monaki biso, tu vas dire que ça l'a jé, nous avons candé zali jeté, zali solo. Yangwana tangu tu as commencé à nzambe na biso. To kumisa ye ti na mitema na biso. To moni mikoleleki ebele, to zalaki na mama na biso te. Ye azali na kabine ya chef spirituel, pe azali chargé ya sécurité. To kosenga na mama na biso ako akotelema. Polingomba e koka kopesa ye mbote. Mama azalaki na voyage na nkamba Yerusalemi. Tokopesa mama na biso mbote na kombo misato ya bule. Na kombo ya tata, mwana, pe tata molimo mosantu. Merci mama. Toyoki oyo nyonso batei biso. Mama General P. Apesibiso Maloba. Toyoki lise senaye. Toyoki onyon sobaye bisibiso. Mama Secrétaire Apesibiso va communiquer. Mukolo ya yenga. Tokozala na jeteki nyon sotu. Na mukanda tozui. Ya Tata Simon Kimbangu Kiangani, Jeteki Nyon Sotou, Bakozala Awa, ya Île-de-France, Pona Misala, Oyo Papa, Asengi Biso, Eko Kako Salama. Yangwana Mukola Yenga, Toko Kako Zala Natango, Yakitoko. Toyoki Matei Bapesi Biso. Ba communiqué toyoki bande konabiso bazongeli biso to sepeli mingi na voyage basali pe to yambi mama na biso na bana bauti na mboka. Merci na biso nyonso mosala ya tata Nzambe balembaka yango te soko lembi yango. Oyo mikolo baba mfumambanza za ko insiste pona kolobaka. Ete, er ya musala, soko bandi na tongo, musale ko sila na 18h, yo silisi na 15h, oko zwali futite. Mutu a ye 16h, akomi na 18h, azwili futi.
biso toko kaka kozala tangu nyonso présent na kati ya lingomba tolandi nkamba Yerusalemi feti ya bana banganga nzambe papa pourquoi atiaki yango po tokanisa ka bambuta oyo ba papa pasteur ba maman kengi ba tata selo oyo base sacrifiaki po bakomisa lingomba oyo na tango tozali nango lelo biso tango toza kobenga mabana banganga nzambe tokanisaka biso pe tokoka kosala oyo ekoki po lingomba oyo tokoka kotelemisa yango ekoka kokende liboso ndenge oyo papa Simon Kimbaonkiangani aza kolingela yango misala ya nkamba lelo tozali na makambo ya misala misala papa mfumu wa mbanza ndenge bayebisaki biso awa alobi soki totongi nkamba te mpasi na biso ekosila te mukolo na mukolo tokosalaka mpona nkamba Yerusalemi bapapa bazali jaloux balingi biso tokoka kobénéficie bapapa baza kokima mbongo ya bato mosusu toyebi histoire ya papa mfumu wa mbanza avoyageaki kotala bakonzi ya mboka bapesi ye bamali ya mbongo kende kotonga na yango nkamba kasi réponse na ye simba mokolo tokozala na yango besoin tokoya kozwa kasi ye azotungisa biso ndenge biso toza komona alobi aza na besoin ya mbongo na biso ya pilipili ya matungulu ya fufu ya babiloko ya mike mike toza kosala tokendeke na konti ya paroisse tokendeke na bamindele papa asengaka biso tosala mpona kotonga plafond ya nkamba papa pasteur bakis bakendeki liboso na papa matu ngai nalandi na bamindele mibale baingenieur oyo bakoyaki kotala mpona mosala wana tokomaki na nkamba Yerusalemi koyambama ezalaki kitoko papa abongisaki mpenza nyonso ekoki mpona bapaya wana bazalaki na esengo makasi kasi ntango moko papa abengi biso na papa dibatia abengi biso mpona koloba na biso nini nazali na posa te ke bango basala mosala oyo pamba te soki basali ekolukana futa bango ekolukana tikala na niongo na bango yango nalingi te nalingi kaka bato mwindu basala mosala wana papa aboyi bato ebele bakokendeke na nkamba na makoki oyo ekoki mpona kosala misala bato ebele bakendeke mpo basalisa lingomba meme na nivo ya poto awa bato bakende kosolisite papa
Kasi papa Simon Kimbangu Kiangani akolinga kayangote. Pona nini alingi kokota niongona batu mususu te. Alubio ezali tangu na biso to sepela. Apesi biso chance poto koka kozwa oye koki to tonga Yelusalemi. Papa Diangienda ayebisaka biso boye. Mikolo ezali koya nzale kokota na mokili. Kasi bana oyo ya ngai bakokufa nzala te. Batu bakolia bana na bango na kati na ndako. Maloba o nazali koloba ezali maloba oyo tata molimo mosantu na nzoto ya papa Diangienda bimisaka. Batu bakolia bana na bango na kati na nzala. Bamoni eloko akolia te, babandi kolia tina bana na kati na ndako. Kasi ba oyo ya ngai tango azali na mabele ya nkamba. Nandako azali na mayi ya nkamba azwi litanga moko atie na munoko nzale kozala lisusu te. Bana na ye banani soki biso te tozali awa na mokolo ya lelo na basakrifisi oyo toza kosala. Basengi biso somba ba poussin to sombi ba poussin. Basengi biso to tonga nkamba pesi tongi nkamba. Yangwana papa ebisi biso soki to sali te to tongi nkamba te pasi na biso kosila te. Mokili ezali lisusu ndenge ezalaki te. Bana o babotami lelo na RDC. Soko kei oyebisi bango ke biso tangu tokolaki. Ngai na vandaki na Kimbanseke. Na Kimbanseke na vandaki soki na tali batata nyonso tu ya quartier. Bazalaki kopima na tongo bake misala. Bango nyonso bazalaki na misala baza kokende. Na pokwa bazungi na bandaku na bango. Bazo lesa ba fami, bazo sala nyonso. Mwana oyo abotami lelo soko yebisi ye ke ba makambwane zalaka na kala. Na oyo azomona lelo akondima yango te. Nzembo moko ya lingombe yembama. Ntangu builungi zitelama. Kuzo di diakate lwako. Nzaka ya sidi diaka bonzo buya kalako. Tangu ekoki telema. Kolukali susu teba yebisa yo. Pomo kili ezali lisusu ndenge ezalaka te. Mukili ezali lisusu ndenge ezalaka te. Satan atelemi. Alingi a change mokili. Mokili ezali ya koningana. Biso tokoka kotelema. Toko kako sala, toko kako zala sima ya tata Simon Kimbangu. Po bitumba oyo ye azali kobunda, biso to salisa ye. Mama alobi na biso awa batu batuni ye.
E bongo yo to sala ki li boso ba pousse ba ke wapi. Maki yo to sala ki e kende ki wapi. Nyonso yo to sala ka. E kende ki wapi le lo to somba li susu bilo koboyi. To tonga elu sele miso to yo ki kuna mbongo ba liaka ba sala ka boyi. Papa di angienda. Lite ya sike zarakate. Kaka, oyo to yoka kepa ya batata na biso. Papa di angenda ebisa ki biso alobi. Eloko ya makasi oli mokili. E bundisa kaloko l'eglise kimbangiste zalite. Yangwana loba ki alobi eloko nyon sotu. Le lo soki to lobi to tongata mwa studio. To kotonga yango na pasi. Pamba te munguna abundisa kalingomba. Na niveau oyo biso to koiko kanisa te. Bitumba wana bako gagner bataille mais souka na ngona guerre to ko gagner yango yango biso to ko kozala na bolembute to ko ka ko telema to sala musala ya papa Simon Kimbangu ndenge oyazali ko sengela biso mokili eza ko changer papa yebisi biso soko sombi ata elamba Pula ta yango tia li bondeli. E loko nyonso sala li bondeli. Puisque danger ezo oute sika nyonso tu. Babiloko ya mabe e komu kokota na babi sika nyonso. Ne lamba olobie lamba ya sika. Kasi. Oyo batie na kati oyebite. Bitumba wana eza kosenga biso. To tonga nkamba elu selemi. Po ete oyo nyonso ezali koya wana ezwa biso te. Soko tali bato na monde. Ba kalkil na bango eza lelo ba kitisa. Nombra bato na mukili. Ce qui va quitter sa nombre batuna mukili bao bazali bazo bati lelo mukile mona kezali mutu mwindu bagoye baba biloko biso to lingaka biloko akolie se baby yakolate se baby maya komele se baby oyo akosali sa biso ezali kaka ye moko tata molimo mon santo. E bongo soki biso toto si yete, ako sali sa biso na ndenge nini. Nzambe azalaka vantar te. Soko azalali vantar, ala ki sa yoka ka bitumbo ya sa bundeli yo. Na place ozali, na kanisi yoko kamwa. Yango wana, to zonga ndenge bate ibiso, Toza la sima ya papa Simon Kimbangu kiangani. Nkamba elu selemi to lemba kotonga yango te. To telema, to tonga nkamba. Oyo nyonso papa zako senga biso, to sala. To yoka minoko ya pembeni pembeni tendenge mama uti koyebisa biso. Yoka munoko moko ya papa Simon Kimbangu kiangani. Oyo ya lingi yangonde biso tu salela. Sokite ekozala pasi pona biso. Mibeko bazo pesa biso. Mutu na mutu azali na faiblesse na yenga na kwe ya kanaboyi. Kasi po baboto la yo permi. Oko bebi sa code de la route nyon sauté. Moko yoko bebi sa, bako ko bote la yo permis.
Poko ta prison okosala ba makambu nyonso tu ya mabete kasi moko okosala ya mabe bakoyo kotielo na prison yango papa Simon Kimbangu azo pesa biso mibeko komona te ke oyo elekaka nango oyo ezali konsidere te mutu mususu soki bayebisi alobinga nazalaka nduki te banduki bazali wana bino kozotala kaka ngai nduki akokota te yo mpo okokota te yango wana tobongama papa aza na posa abongisa biso na nzoto pe na molimo tosilisi na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Saint Denis, oye! Tokotonda malendisi ya papa pasteur responsable na kombo ya tata ya mwana petata molimo santo. Na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo.